Liloba nzambe bomo ya seko oyo bakoko na biso ekotika seko na kombo nza komba solo pona mokili mobimba. Oboyi bakoko fimbo kekele oswani na Kongo nzana na libumu. Donc ezali solo esengo mingi tokutani moi lelo tozali le 23 janvier 2022 na calendrier bantou na calendrier tempéré et biso na calendrier bantou tozali le 28e mois 5611 années par rapport ndenge bakoko na so ba identifier ki to pe ba déterminer ki principe na caractère ya capacité to pe nini oyo agglomération spatiale na bango nde epesaki bango ba déterminer que tozali na climat tropical, tozali na 28 mois 28 jours par rapport ya affichement ya Sanza avec affiché biso 28 mouvements kobanda les premiers ti tokoma les 14 tozali na croissance et les 14 ti tokoma na 15e jour linéaire tokoma na 15e linéaire ezali pleine ligne et pleine ligne siko tant tobandi au 4 nde tobengi au quartier ti na les 21 et fin ya fin ya quartier nde tobengi yango au ville ratée. Donc identification ya calendrier bantou et outil na koko nzala panda na mama ki te kinabo par rapport ndenge bavandaki na forêt équatoriale parce que tolobi yango muto ya yambo tango ayaki na mokili ayaki ni mokolo ya misato nde koko nzala panda na mama ki te kinabo na mokili et à partir à wana nde babandi siko ko sala planification na identification ya mokili et tango bavandaki wana bavandaki pendant 5000 ans et na sima 5000 ans tant komi na l'an 0 parce que bango bandaki ko compter ko banda 5000 ans ti ko kitana se et tant to komi na 5 na l'an 0 nde lokito ya kaki ebetaki mama ki telekina ba koma ki na zemi et na zemi wana nda botaki bana mapasa mama ki telekina mama Fatuma na koko lukala kala mbele esprit mabele nde bango siko bana na bayaki et koko nzala pa na mama ki tekina bafande na bana na pendant 34 ans par rapport ya calendrier bantou bafande na bango pendant 17 ans. Dans la 17 ans on a bafande ki na bana wana balaksi bango liko na se balaksi bango ba kwanyonso après bango bazonga ki na sanza na moi et koko nzala panda yaki na moi na ngunga ya midi to bengi yango argent blanc et mama ki tekina ba yaki le même mercredi na ngunga ya minuit na nzela ya sanza nde bakoko wana siko mibale wana nde babandi première génération de l'homme noir nde bango siko babandi développement plus pe évolution ya mokili mobimba. Donc biso touti na adana FT touti na bakoko ya yambo ya nde biso siko to déterminer 5611 années ya lelo to tombeli teke elamu na mokili mobimba na mabota nyonso ya baindo nyonso ya mokili mobimba ezali bongo biso ba messager rapide ya lelo ba nzamba bakoko tokotaki tout à l'heure mais tozaki mwa kokoso par rapport à connexion et yango tozali siko na continuité tokolobela siko manaka ya mokolo mwa lelo tobi yango tozali na 5611 années les 28e mois 5611 années parce que na calendrier bantou tozali na 28 mois 28 jours 784 jours nde totoloba tout à l'heure nde lelo siko toyei ko fêter siko fin de l'année. Donc fin de l'année bantou ezali lelo lobi siko mokolo ya lendi mokolo liboso tokobenga ngo siko nde siko tokota siko na nouvelle année ya 5512 années nde tokota lobi donc mokolo na biso ya fin de l'année eza retombera toujours dimanche et tombera toujours mokolo ya yenga bako babengaki yenga babengaki lomi mingi ezale sengo mingi totombeli teke elamu na Maroc na nzela ya koko mangongele ya Gomoro Kipulu azomi na Maroc totombeli teke elamu na bakoko nyonso ya mokili mobimba na Suisse na Oziriki kune pa mama kaka iselemeni totombeli teke elamu kan comptable ya liloba nzamba bakoko pharmacopée lisusu numéro 1 ya liloba nzamba bakoko na biso donc ezali sengo mingi tokutani na deuxième édition ya teke ya kosepela mbula ya sika tope suka ya mbula na biso baindo donc liloba nzambe bomo ya seko oyo bakoko na biso ekotika la seko tozami tozana bakoko tozana koko ndaya tozani na etando ya koko ndaya etando ike ya koko ndaya
chargé à Koko, chargé à agriculture, Bantu. Les Essengo Mingi. Il oba nzambe bomo ya seko e bakoko na biso e kotika seko na kombo nzakomba. Banani wana bakoningisa mokili oyo ya nzambe biso. Banani wana bakoningisa mokili oyo mobimba biso biso banani biso ba message toyelelo yo na liloba bakoko kimbangu aebaki nzambe biso message yo kalisolo bwanya awa na mboka ya Kongo buluzi moko kimbangwe ateyaki gombo ya nzambe na nguya ya bakoko se na gombo ya nzambe baluka kinde babuma ye se na gombo ya nani ye se na gombo ya nzambe yende nzamba bakoko yende nzamba kimbangu yende nzamba manzinga yende nzamba kimbangu bisoto ye koko kiselaka oyo liloba ya nzambe eza bomoi ya seko na Paris boyoka lisolo bwanya na boyoka lisolo na Congo bobeti lisolo bwanya na Afrika boyoka lisolo awa na mboka ya Congo vuluzi moko kimbangu ateyaki kombo ya nzambe na nguya ya bakoko se na kombo ya nzambe baluka kinde babuma ye se na kombo ya nani ye se na kombo ya nzambe yende nzamba bakoko yende nzamba kimbangu yende nzamba message bisoto ye koko kiselaka oyo liloba ya nzambe eza bomoi ya seko liloba nzambe bomoi ya seko oboyi bakoko fimbo kekele osani na Congo nzala na libumu nde toleka na contenu na biso moko mwa lelo tobi yango tozali na deuxième édition par rapport ndenge to planifiaki yango depuis 2006 na koko mangongele et première édition na biso tofetaki yango na 2019 na 2019 topetaki première édition et à partir de 2019 titokota na 2022 to parcourir un an na biso ya calendrier Bantu 784 jours par rapport au mouvement Sanza surtout sali 28 x 28 et ça biso 784 jours mais calendrier Bantu et kokota na kata calendrier tempéré kokota na kata calendrier Bantu 2 fois na 4 mois yango nomoni biso tokoma ka mikolo so tie mona 30 ans na mona 30 ans moyindo na mona 30 ans mundele au mona 30 ans mundele aza plus développé que mona 30 ans moyindo. Pourquoi? Parce que yazolia alimentation na ye azo amagasiner nini oyo mupepe na nini oyo na etandi na ye donc eza différent yango biso soto lia alimentation na biso te croyance eza biso te. Ça veut dire que si on est joué dans la morale, ça veut dire que tous dans la croissance qui est exatée. Mais tu vois, parce que mon coloré, le contenu, tu lis la croissance. Bambinzo, bamayebo, poani nipo, et la moussa, biloko ya katsanto na biso, et ça permanent na nguya ya nzakomba solo po na mokili mobimba. Boyi bakoko fimbo kekele, oswani na Congo, nzala na libumu. Tobi yango polele awa. La point na biso ya yambo tobi yango tozali na deuxième édition ya fête na biso par rapport ya pratique de la fête D repas toliaka biloko oyo epesaka stabilité de croissance pe oyo epesaka continuité du parcours par nani ndakisa koba mbembe bikalakasa mayebo mbinzo soso mbisi yango mutu epesaka biso stabilité de croissance pe oyo epesaka biso continuité du parcours donc liloba nzambe bomo ya seko e bakoko na biso ekotika seko na pona biso ya misatu tolobi yango tosalaka losambo to pe tosalaka losambo ya remerciement mokolo mwa lelo ya matondo tosenga matondo na nzakomba par rapport ya durée du parcours Bantu tosali 784 jours. Ça veut dire qu'il faut tout tondo nzakomba to yembela ye to kumisa ye po ete tozwa sikoyo reveni ya maunion so o elekaki na sima po to yebana kobongisa po tokota sikoyo mbula ya sika esu nde tokota lobi mokolo ya yambo lendi oyo bamindele babengi biso tona bakombo na biso bakoko na biso babengaki tokoyeba yango parce que biso tona kata cahier de charge tobekata cahier de charge tona mobimba ya kibo biso oyo tobungisaki. Ça veut dire culture na biso
ko Kimbangu ko remettre biso a remettre ko Mangongele a Gomoro. Sixième phase a voulu Kimbangu ko Mangongele a Gomoro atiki sko biso to développer yango yango to ko développer yango na Bwanya Maele likolo na mesa. Donc sengo mingi tobi awa na point 4 tobi to sala ka losambo ya misa tout plutôt to sala losambo ya remerciement o to sala moko moi lelo pona par rapport à la durée du parcours bantou. Toimbaka set nzembo, toimbaka denzembo ya glorification de l'homme noir, toimbaka denzembo ya invocation de l'homme noir, toimbaka denzembo ya louange de l'homme noir et toimbaka nzembo moko ya purification de l'homme noir par rapport à la détermination et à grandissement de la lune. Donc lune a ça la parcours na yoana a ça la 4 vacations. Ça veut dire première l'année où la nouvelle ligne à Bimadeti à bandana à une nouvelle ligne à sali une semaine à 4 années pas comme à 14e jour à ça une demi parcours il y a parcours naï après tout ça sali sous rotation il y a troisième rotation à Bimina quartier la première quartier étant à ça la deuxième rotation à sali pleine à sali siko nani au deuxième quartier topé tobingan aux villes ratées et on te le dit qu'il y a ça la capteur cette chanson par rapport il y a 100 ans ça la 4 rotations na il y a 7 jours de salibiso 28 jours donc sali esengo mingi et tolobi yango awa to imbaka tout ça la losambo ya remerciement luba nzambe bomo ya seko o bakoko na biso ekotika la seko na kombo nzakomba. Mokolo moi lelo ezali mokolo ya détermination du parcours de la vie, élaboration ya nouveau programme d'évolution pe ya développement ya batu na kati ya mokili. Donc lelo mokolo moi lelo ezali mokolo ya détermination ya parcours ya vie ya sikao to sala siko poto élaborer ma o to sala ki na mbula o eleki o to za ko tika yango to élaborer yango poto sa siko nouveau programme d'évolution pour le développement ya batu na kati ya mokili ekende liboso na kombo nza komba ezali mokolo ya détermination ya bilan du parcours donc ça détermination bilan du parcours na biso toeba saison na biso to bi yango to za 2 saisons 4 périodes c'est dire que bakoko baebaki tant bakoma na suka mbula ba osala inventaire na bango à côté ya bilo to lo na kikuna e produit biso nini na hiver ni langa mukia ezaki ndenge nini poto augmenter yango na bakoko na biso ba vivaki selon détermination ya saison na période na bango surtout na période moko na mindele yango pe calendrier bantu siko ye ko casser siko to kabwa na mindele to ebela to eba calendrier na biso poto ando fêter ba anniversaire na biso to anda ko revenu ya bénédiction. Parce que mokolo to fête ba anniversaire na biso za la mikolo na ngote parce que comment yo robota malendi les premiers mais chaque année ils ont chanzaka on est tombé sous mardi les premiers mercredi les premiers ba règle là-bas c'est ils ont sauté par rapport ya calendrier parce que jour anniversaire na yo minzoto o mataka jour ambotama ça veut dire yango ba bengi horoscope na mindele azo alimenter jour à fête jour anniversaire non ça veut dire faut lire repas ande bakoko na so ba bantu bazala ki na kati nani batambola ki ça veut dire jour à fête na ye a kolia biloko oyo ya ebimaka na période na so ya ki période ba mbinzo il faut aller mbinzo alors ça ani ba repas nyonso mais il faut lire repas d'alimentation mbinzo parce que il faut faire rappeler l'époque wana ça veut dire a ozo pena revenir à bénédiction puis il faut tout ça le sambo ya kosenga matondo pa nzambe ça veut dire tango okokisa osa parcours 1 an na yo ça veut dire na suka faut senga matondo osenga cadeau na bakoko ba yaka pesa so ba cadeau mais ba yaka siko ba adresse to bungisa to chanza ba kombo to chanza penser na biso donc yango nyonso na photo zongela yango na ndenge ya bosembo bakoko na biso nde to zo revenir ya bénédiction les calendriers na biso tant to imposer yango na gouvernement ya mokili mobimba to pe Afrika mabele Afrika tozana caché na biso tozana droit caché na biso ya 70% c'est bolimbisi 70% plutôt
70%, 70% il y a caché na biso par rapport à calendrier parce que tout y a quoi imposé en haut. Ko kimbanga loba que roi divin na routine de roi divin ko ya roi divin pour y bailler, il faut aller en calendrier, écriture. Donc tout le monde est dans roi divin ya qui ko mango ngele. Sixième face à Voulouse kimbango, elle biso écriture, elle biso nachi Congo, écriture bantou, pirema, yaba koko. Il y a 28, 25, 23 lettres alphabétiques, 18 consonnes, 5 voyelles. Donc, biso voyelle, na biso I. Et ça, voyelle. Y, ikuna, ça consonne. Donc, biso to ndenge monté na mindele parce que bon bachi koto babi 23 lettres alphabétiques. Oh, 23 lettres alphabétiques, wana 26 lettres alphabétiques françaises, wana ba bengi wana ba zwa ki yango kana bokoko na biso nengi pito. Parce que yana ba bazwa ki yango ba nini o ba grec tant ba yibi yango ba zwa yango kitoko. Il y a 23 lettres, ba kisi na 3 lettres na bango ya convention, ba kisi wana C français, na ki français na X français. Nde ça 26 lettres alphabétiques na bango. Même si on a 23 lettres alphabétiques. Donc ils sont mingi. Donc ils ont un taux vibratoire nango, chaque lettre a sa puissance nango, tu as ata, bata, eta, data. Donc tout ça ils ont une appellation nango, donc ils ont tout complet, ça veut dire qu'ils mbango ada monde. Ada monde mobimba, donc il y a boanya mobu nda sopeli biso ne to ko bayinda na bilengi akoto ibale teke elamu na mokili mobimba ya suka mbula na kombo ya nzakomba po na mokili mobimba sur base ya 510 millions de kilomètres carrés ne ba ko connaître ba identifier ki mokili donc muto palanga na te boanya maele likolo na mesa tobi repas d'alimentation ya mokolo mwa lelo toliaka repas d'alimentation ya mokolo mwa lelo ezali ba repas traditionnel. Ba repas traditionnel ezali ba repas otondo lia na kati ba tribu na biso. Ba repas traditionnel ndakisa malemba ntuka bandindi ezali kwa misile kanga pe makofi bo ezali mwa bololo mukie bandindi. Toliaka kwanga parce que kwanga ezali chimie ba koko ya ba hindu ezali repas alimentation ezali repas traditionnel. Mais les autres, on a des chinois, on a des châteaux rouges. Pourquoi? Parce que Monique est mouillé dans la caca. Moi, na Congo, zola la caca, ok, dans l'église. Mais pourquoi? Parce qu'il y a des chimie, fait tout développer. Mais les chinois, les gens, quand ils ont quoi, quand on a des chasses, on a la biso. Donc, ils ont mal monté. Donc, tu bossani beaucoup, quand tu bossani beaucoup, quand tu trébucher, ça veut dire qu'il faut que tu zone en akati ya ligne de conduite. Tu es bandenge ya ko kamba bo mo ina biso liboso ya bo mengo na biso quoi parce que ko kimbango ye bit na kité ke pour à saler la bible té ya ki pour la musa biso afongo la biso mémoire afongo la biso misu to mona musika to defond bo mengo na biso to kanga mona côté ya ngo biso sko bilenga ko to ibale to esko ko réparer pe ko pesa bambano siko na bato ba détruire qui parce que bato ba qui va travailler qui en collaboration na mindele to ko déclasser bango. Parce que ngonge koki ngonga de koka ki bilaki koksamara le jour au jour to la muka au fur et à mesure bilaki koksamara mais mundela yebi alukaka manière nyonso a écarter biso vision wana mais biso sko cette fois-ci tous a pi comme lende tous a déterminé tous a administration bien complet ko ki pula ko sa mosala ba messager nyonso o atanga maki messager o azali na messager des programmes yemo ayebi nangonga au place tozali parce que bilembozo la kisama na mokili bilembozo la kisama mokili ke to komi na suka te mais to komi na débit ya biso bisengonde sko ko kisama ya ba yindo parce que to nyoka mingi to yaki pe a te pe to nyokola to salela ka mundele te mais to yaki awa par rapport ya mission ba koko et puis to angonga biso bien précis to zonga to kichama kam nyoso likona mesa to pesa bambano bato basalela ki makambo bala respecta ki principe na caractère ya Congo te to tchai mon pandi to déclenche to déclasser avec jusqu'aux structures bien fonctionnelles il y a ba calendrier horloge nyonso culture na tout tient en place ils en ont droit caché parce que koko mangongele ye wana limoni selia yambo ye mtakuta na ko kimbangu le 1er décembre Ko mangongi la koute na ko kimbango a remettre un cahier de charge en 1995.
donc abi mwana nga na botate ke na église kimbangiste ke ça mo vérité ke nga na botate ebisa bango ke nga na yaki ndeka po na la musa moindo misu pe nazali na botate ba botanga pété nga parcours na ngai pa bati pa vita nde baza na contenu na ngai kuna nazate eko kimbango ko mangungila kendaki pa kene na centre d'accueil ya kutana église kimbangisi bambuta baboyaki babite mwana soko beti biso mbata biso ba Congo aso beti so mbata na litoi il faut tozonga mwa mukeso abeti mukolo mbata il faut tozongisa loboko toke to raisonner mais bokende bo raisonner ki mais bokela biso solution te biso to yeso to panza bwanya na mokili mobimba ba ke kimbango abota te yepi babota ete mais kimbango eko fongola ndi mwana lokoso moindo création, invention, fabrication. Biso to ekite kimbango yaka te PVK ateka ozuka PVT mais biso to ende ko créer tozo cobalt to ba cobalt musana ngoni mundela owelela ngoka po anini to ba utilité na ngo bon to tika ngo en grande quantité to coffre ngo poto tout ça ba entrepôt et ba cobalt ba dépôt ba cobalt comme ça to yeba siko tina na ngo to pe musana ngo zandeni ba diamant to coffre parce que ça diamant wana ka te to mona ba diamant ba sorte belé ba koko ba bomba misusu ba diamant museza ba diamant noir eza wana diamant noir nda za wana boyango ba sala yango ba char de combat yango za diamant na so sala yango char de combat ça veut dire ata ko betango ba bloko nyonso ba bloko e ba bombe ndenge nyonso ko e panzana te parce que ana diamant on la timbeli matière ndé abomi biso miso atike so ba livre ba bible ba nini ba petit bouquet imaginaire yo moyindo ko fungo miso te mais biso so to epi ko molende na nzela voluzi kimbango bakoko na so ba yindo nde to kolonga bitumba o bitumbo za physique na spirituel faut bongisa ba cerveau na bino ninga ya recevoir makambo omonika vaccin mais maladie za na ngote ba kosa vaccin anezani ba tuzika matière première oyo bazui cuivre rouge ba lambia ngokomi mai ba chango na kati ya ba nini oyo ya ba tonga bazui cuivre bazui palata ba lambia ngo ba chango na kati ya tonga ba chubi bino ba nzoto parce que ça ba yeba ninga ko identifier mutu sans que tu vas poser ba question mais ba yebi dans ngo penser. Donc vaccin na yango ba komi na apocalypse kuna donc apocalypse ba kutana na ko kimbangu kuna astronaute na banga mataki kuna na santa ki kutana ko kimbangu abi mwana na kanyo jipo mais yo na bua ko na se kuna me koto okoya kindo ebisa president kindo ebisa bango ba je mokili nde ayaki abisi pe Mobutu maisa ki Mobutu nyonso tazongi ba yo créer apocalypse ba yo créer un nouveau testament makambo nyonso ebiango makambo na ba papier na ba bible to ko katango to tumbaki yango déjà. Donc biso to fêter ba 2022 depuis mon kili banda to na 2022 so bino ba ça no ba 2022 ça veut dire époque na bango ba Abraham baloba ba ça ba 1000 ans so bu classant na nini on a calendrier ça espacité mais biso to bi ba koko yambo ba ça qui 5000 ans mais avant bango ba ya avant ça 65 millions d'années nyama zaki dana mokili ndeke azaki da ko tonga déjà ndeke o tonga déjà ko créer ba île azui mbuma o allié azui muso abomi na mnoko voyager ki aboki yango kuna Zambe tongami. Mais tout le monde lelo awa. Ba bike non ba nyama bazaye important c'était mais ba nyama musu bando liende ba misisani c'était nzamba mona te fona créer ce ko être supérieur au andozosko mokili en charge parce que nzamba linga nature ndeko konzala panda yaki na mokili na manifestation ya nini o ya mingulu tabaki o tomela o monsieur Belgafort asali yango ba Shimboki Philippe Maurice na Malboro mais en vrai ils ni tabac mingulu ne matière wana tambola ki na nzela na makasu ki obeta na nini o na nini o na crocodile to pengando moko boya za wana ya 13 mètres de longueur et beti dragnani oyo crocodile to pengando e ngando sikotongo itamboli matiti ane beti na munoko ngando na lumisa moto na munoko na misu partout ne mundela zima kanzana go sala o ba dinosaure nanani existate balukuta donc ils esengo mingi nde siko par rapport wana nde ko konzala panda bimaki ya kitaki na ngunga midi na mokili donc nde esengo mingi to lu ba contenu na biso comme ça to beta lelo ba losambo na biso za bien précis to beta za losambo remerciement mais to combiner on a 4 losambo mo eza wana elikia ya bonté ya mama ko konzinga ya mama ki pavita donc ya Congo to beta ba losambo wana parce que esengi na feti ya Congo to na feti ya suka mbula to beta kayango pona kozwa revenir
ya ba parcours nyonso o to sali na mbula mobimba nde tobi repas d'alimentation toliaka ba repas traditionnel ndakisa malemba ntuka bandindi kwanga mbisi nyama mikita bilolo pona ko récolter ba revenu nyonso ya ba parcours déterminé de la vie. La pona biso elandi tobi proclamation ya ba programme ya sika ya bomoi ya na biso batu na kati ya mokili mobimba. Lelo tout ça eza mokolo ya proclamation ya ba programme ya sika ya bomoi na biso batu na kati ya mokili mobimba. Habillement, vêtements culturels pour na kovandisa stabilité ya continuité du parcours ya programme déterminé ya vie ya batu na kati ya mokili mobimba. 5. Lokola tokoti na 8e partie ya calendrier bantou et le ngona koko mangongele par rapport ya proclamation ya calendrier bantou na 2006 nde to lancé jour fixe ya fin de l'année bantou et kobanda kozala yenga mokolo dimanche lomingo bako babengaki mokolo yenga et nyonso ya les 20 ya ubanda et ozala fin de l'année bantou et on ozala mokolo yenga mokolo koko yenga fara mokolo dimanche obango babengi dimanche nyonso ya les 28 ya chaque année sur base ya parcours ya 784 jours liloba nzambe bomo ya seko ya bakoko na biso ekotika seko na kombo ya nzakomba netobi awa depuis to planifier ki calendrier na 2006 na koko mangongele to lancer siko jour fixe ko za siko chaque les du mokolo ya yenga et yenga nde za la siko chaque fin ya calendrier bantu retomber mokolo dimanche et lundi siko za année nouvelle année na biso mokolo yambo nde tolobi awa na point na biso elandi suka ya mbula na biso babantu etambolaka na représentation ya 3 astres sanza moi na minzoto pamba te yango nde détermination ya siècle du parcours ya batu na kati ya mokili biso siko tolobi awa na fête ya suka ya mbula ya biso baindo to représentaka na 3 astres, ça veut dire to représentaka sanza, to représentaka moi, to représentaka minzoto et minzoto wana to représentaka ya 6 branches yango awa to remona awa donc loba nzambe bomo seko bakoko na biso tika seko na komanza komba donc to représentaka fête na biso ya mokolo mwa lelo na 3 astres na biso to lobi moi na minzoto na sanza ye mutu atopesa biso bolingo ye mutu atopesa biso fécondation ye mutu asimba mai na kati na mokili ye mutu asimbi bazamba basi, ça veut dire matrice à base eza relié na sanza par rapport et ça la 28 mouvements par rapport à sanza ndenga osa l'affichage na kati ya likolo tobi sanani tozali na minzoto ya 6 branches minzoto ya 6 branches ezali minzoto ya bonté étoile ya makoko nzinga bango babengi yango étoile ya Vénus donc bazozwa kaka nini oyo rayonnante na yango wana bazo profiter na yango mais depuis bakoko basali apparition na bango na ba planète wana ezo régi na planète bleu et bakoko kuna babengi yango pe bakalunga donc étoile wana ya 6 branches ezali stabilité des affaires les affichés likolo ezala pembe na sanza ye wana mama koko nzinga ni mutazali wana mama ya yambo oyo yaki na première année de l'homme noir apesa ikombo ya Congo ya vandi kuna na kati ya sanza wana ye mtu apesa biso bonté et moi azana misala ebele na kati ya mokili moi azopesa biso temps universel moi azali kolamusa biso moi azali kopesa biso intronisation parce que moi ya 8h to bengi yango or jaune moi ya 8h tanga obima wana opesa biso gravation bako ba gravaki biki kona moi ya 8h ya or jaune na 18h et tant moi wana koma na midi ya opesa biso force détermination osala makambo koko nzala panda. Donc il faut trouver 3 astres on a to bi to représentaka fête na biso na 3 astres moi sanza na minzoto par rapport moi ndenga za ko pesa biso bana mibali
force ya kosala détermination ya makambo nyonso toza nango mposa ya kosala na kati ya mokili. Donc eza esengo mingi liloba ya nzambe bomo ya seko oyo bakoko na biso etika seko na nkombo ya Nzakomba. Tobi yango A na point ata na biso moi apesaka ala mpona alimentation activation apesaka biso ngonga pe bongo na bongo. B sanza apesaka biso calendrier fécondation mbotama ya bikelamu nyonso. E na point na biso eta oyo elandi minzoto étoile ya 6 branches production ya bolamu ya batu na kati ya mokili, production de chance ya batu na kati ya mokili mobimba. Mokomo lelo ezali fête de la nature. Fête de la nature est égale à ambiance en exercice. Kolia ba diversité ya nature pe ko bomba réserve alimentaire ya mbula ya sika. Dans les temps où il y a biloko, on va faire tant que comme on a la stabilité, tant on a fait va faire comme ça na kimia nyonso dans biloko to lia na fête ya lelo, to bomba yango pour na ko réserve alimentaire ya mbula ya sika to bomba ba saka masango ba biloko pe za na ba entrepôt ba dépôt pour et ça la continuité ya mbula ya sika to za na ba vidité quoi. Donc au kimbangu y a un centre du monde a na biso boanya maele pour na to zongi la culture na biso to pe kibo biso to bongisaki. Célébration tobi awa na point na biso lundi tenir de la fête ezali na 4 couleurs. Couleur rouge ezali vie na biso na kati na mokili parce que couleur rouge est là ça biso présence na biso batu na kati na mokili. Couleur jaune ezali richesse. Couleur verte ezali nature. Couleur bleue ezali évolution de la sagesse topé production ya ba mai. Donc couleur bleue ezali la signification tous les couleurs ko kimbanga yelo aksa biso ngopé abi rouge ezali détermination sala makambo ezali ko laksa bomo ina biso na kati na mokili présence ya batu na kati na mokili. Couleur jaune ezali richesse, vert ezali nature et puis bleu ezali sagesse topé mai. Célébration de la fête Yasuka Mbula na biso loposo moindo. Fête oyo elekaka na ba manifestation, il y a plusieurs fêtes anciennes bantou. Plus ou moins 5 fêtes oyo et salaka accompagnement il y a fête Yasuka Mbula na biso loposo moindo. Na point ata tolobi fête ya bonté ya mako konzinga tout ça le sambo ya bonté. Bata point na biso tolobi feti ya bosolo ya kotelemela bosolo ya le 12 septembre 1951 ya vuluzi kimbangu bakosaki kakufi. Feti ya elikia ya le 18 mars mongoloko kimbanga bandaki mosala pe feti ya le 2 juillet 1706 mokolo ya maki pavita esi pa batumbaki moto et pas juge Rossi na capitaine Tiz. Pe fête ya Congo le 17 décembre 1600 au koko mama nzinga ya matamba rappelaki ke mama koko nzinga ebandela mokili apesaki kombo ya Congo esengi to ando ko fêter yango ya bundaki na ba portugais na 1600. Tout ça la balusambo wana plus ou moins 5 pona ko changer fréquence ya bomoi pe bomoto na biso na parcours ya mbula ya sika pe tola ta production ya ba makambu oyo ekopesa évolution pe développement ya mobimba ya manso. Na point na biso lundi tolobi ezali fête ya détermination ya continuité des programmes ya bomoi na biso batu na kati ya mokili. Les fête ba détermination to ba détermination sko mbula ya sika to sala nini plan nini plaisante nini pona siko bato yo o tonto so ngo vérité liko na mesa parce que biso to yo ba nso vérité to boya te to banga mondele te to zela bango kuna zagie koto donc tu as prêt pona ko défendre cause ba koko na biso pona ko yesa bango ke bino boyena ba alphabet na bino ko kotisa ngo biso ça veut dire ba koko na so ba zoba te ba conjugaki ba lobaki ba pronosaki ba mot
mais bino aussi ka mo na siko bongo liango poto koma ofinga bakoko na biso par rapport ya ndenge boyo ko kotsa biso ma occupation na bino ya kina 1400 les 3-5 mois 1491 to bayo kotsa la biso Christian nani oyo catéchisme mais fimbo kekele ezoya donc bana Congo biso toye na ba arme to na minduki te mais boko mona siko nde bitumba oto bunda yango ezande bakoko nde ba ya kota kati na biso po bala sabino ke bala sa mokili ke bango ba diriger mokité mais da mokili da nzambe bat ba da nzambe donc ko chuba batu biloko te kana ba loyenge boyete ba o ba ko chuba bango ba tetanga na apocalypse bala keke boko ba pacte koya ba cacher koya donc yango donc c'est to bunda nde na bango donc o azana ba démagogie kuna na Congo azela biso oya ko chatembe okuta na croisement ya peva Congo donc otikali bongo toye tozongisi omba mona nzela so boyi to kangi to kina okuna to china prison parce que to za to kanga batu mususu ba démagogie ba ndoki mususu o ba osala na mundele bazali o so to biki ndoki za savoir za puissance parce que ba osala ya nature mais c'est ko ba kotisi ki ndoki na sorcellerie ya mindele parce que bango nde ba sorcier ba jaloux parce que so za jaloux za da sorcier parce que oza jaloux ya mengo ba ninga oye ko yiba ça veut dire comme sorcier bango so bino ba okumisa ba koko na bango ba Abraham mais bango to boti bango ba bana bango to boti bango ba kimi biso par rapport ya ndenge bandoko vana na zamba te les abonnés maeli liko na misa lilo ba nzambe bomo ya seko to za teke deuxième édition ya ko sepela teke ya vulu ya fête ya suka mbula 511e 5611 année avec otika yango en tout cas tozale sengo mingi lilo ba nzambe bomo ya seko wa bakoko na biso otika seko na kombo nzakomba bongolo meso mwene boyi bakoko fimbo kekele oswani na Congo nzala na libumu ndeko nanga zongela nzamba bakoko na yo ndeko nanga zongela nzamba bakoko na yo bungi nzamba bakoko andi nzamba wikeko baby ndeko bungi nzamba bakoko bungi nzamba baby bakoko na biso bayebaki nzambe na mikanda te o bakoko na biso bayebaki nzambe na koranike te o bakoko na biso bayebaki nzambe na minoko nyonso yako bakoko baluba babelelaki ye vidi mukulu ndeko bakoko bangala babelelaki ye munga bakoko bayelaki ye pungu tulendo bakoko baluba babelelaki ye mbunga ndeko nanga zongela nzamba bakoko na yo ndeko nanga zongela nzamba bakoko obungi nzamba bakoko landi nzamba mikanda obebi ndeko bungi nzamba bakoko landi nzamba mikanda obebi bakoko babelelaki ye nzamba pungu tulendo bakoko bamango babelelaki ye olenkumu nzakomba bakoko babelelaki ye onya shongo ndeko bakoko bambunza babelelaki ye nzamba ndako ndeko nanga zongela nzamba bakoko na yo ndeko nanga zongela nzamba bakoko obungi nzamba bakoko landi nzamba mikanda obebi ndeko bungi nzamba bakoko landi nzamba bible onde bakoko na biso bayebaki nzambe na mikanda te o bakoko na biso bayebaki nzambe na koranike te o bakoko na biso babelelaki ye vidi mukulu ndeko bakoko na biso babelelaki ye chema unga mbunga bakoko na biso babelelaki ye abanjoli nzakomba ndeko nanga zongela nzamba bakoko na yo eza sengo mingi loba nzambe bomo ya seko bakoko na biso eotika seko na kombo nzakomba bongolo meso mwene kuzonga bina kombo nzakomba matondo ya kambote sengo bonyo matondo mingi zonga bina kombo nzakomba teke la kombo nzakomba matondo spectateur tout et sengo oh toko kota na carte ouais sengo oui matondo koko bonyo zonga pina kimina nzakomba matondo donc des allez sengo mingi totombeli teke la mtona fin ya suka ya biso ya mbula donc koko ye mazonga bena nzakomba
matondo donc c'est sengo mingi liloba nzambe bomo ya seko bakoko na biso ekotika la seko biso bana bilaka toye na lokito mbuta za bantu baye batindi biso to esabino vérité kengonge koki baindo atoloba abwe tokoma abwe eza rechercher makambo biso to créer ba livre toi na capacité au sala 449 000 livres oko komangila tike biso to sala toza 444 départements ya misala o bakoko mangongela tike biso to sala na bakoko batikeli biso 444 direction d'études ou eko contrôler direction de travail donc toza ba pauvreté bande ko moyindo toza ba riche tala poso na biso nzoto so tali mabele na biso Congo tali poso na nzoto yo moko tala ke yo muto ande mukonzi ya mokili mobimba parce que mundele tango abike non aza pembe toza feuille o ya papier to mona pembe o muindo aza nango eza ndenge moko te na papier o pembe o baloba betela biso donc bamona ba ke mokili na tourmente donc monde so tina envers et ça les démons mais bakoko babenga ki mokili. Pourquoi babenga mokili? Parce que bayebaki mokili batambola kiti bamoneke batu bakovanda te tande obetaka batour po to ya côté mo tempéré ezalaki bangomba mais mundele na mayele mabe aye azusu bakoko na boumbu aye na bango basali ba autoroute basali makambu nyonso na sous-sol batonga mais vengeance ancestrale izakoya donc tout se préparer pour tozongela bokoko na biso yango biso to ko piquer bendele to di deuxième édition ya feti ya ya suka ya mbula na biso par rapport ya rotation il y a 784 jours vous avez constitué un an de calendrier bantou, ça veut dire calendrier tempéré et côté na calendrier bantou 2 ans na 4 mois 2 fois plutôt na 4 mois, ça veut dire toujours kolamba on ba âge wana toujours fêter ba anniversaire tam le poso moyindo alingaka ba kumisenga mukolo mais to ba kumisope mukolo mais okoma appel na santate. Et comment pas si pour tout comme la santa. Tout ça va mitié, ça veut dire âge na ozango division par D, D est égal à calendrier bantou. So dans 30 ans, soit 30 ans na division par D, vous en a 15 ans na calendrier bantou. Donc faut dans l'assurance que Congo ko bonga, ba président wana ko kimbango yemtalaka kibango. Avec misu ba ko ya ba ko leke belé. O ba ko yo kaka bana wana ndé ba ozwa accès to bon simboka. Biso to forcer na bisoté, to en kataka des charges, to zo ye ko la pas en même temps, to zo pratiquer. Ça veut dire makambo comme na suka makambo mabele ngisi koyo et panzana po et respirer sous bien te suite à ba chimie zo kota na kata mabele likolo kuna ezenge ko isa ba ko nyonso ya likolo parce que likolo kuna pousse zone elembi ba pollution artificielle ça la mawana or biso to ebi pollution naturelle imta qui ko produire a peut ça renforcer couche ozone blema patana to mona kazo renforcer to pesa pe la pollution na epo betsa mbula po ekolisa bilanga na sema bele mais mbula o eko beta à la longue et aux ande pona siko nde e sanza donc siko planète siko atmosphère nge sanza biloko mabe siko oyo ba créer vitesse donc tout le monde mundele akomeli bino ke ba fin du monde mais ye kota to tonga mboka na ye sa ba métro mais biso to tika ka non mboka ebongate nanani na ka poto mais poto peso ye buzango ça rien à voir poto ngo za sous-tende za ki ba koma na piaka crise financière wana déjà ko kimbango régler kango de depuis 2012 yande obeta bango balala déjà bandakala ba omilaksa ka po ba teti ba wo lo ba vérité te mais balala ba oliaka ba réserve na bon comité réserve ici là nzali obeta 25 ans ko kimbango la ka kiango le 10 septembre na mbanza sanda koko kimbanga tika ba prophétie alobaka ke non arrivé na koya ko surcharger bino bana ba koya otonde la bino kuna comme ça beaucoup ma surcharge pour bazo moyen est-ce que ba déstabiliser bino papa okita na ronani na Congo na juillet ok kangama kuna parce que kuna okita na mboka bakoko eza déjà ba milimu eza déjà ba margedo ba bimaki dès le 4 janvier baza na déjà tout autour donc muto okita kuna na Congo za obeba donc liloba nzambe bomo ya seko bakoko na biso etika seko na kombanza komba tolobi to sala ba lusambo na biso 5 lusambo to kobeta pona ko changer fréquence ya bomo ipé bomo to na biso par rapport ya mbula ya sika petola ta production ya ba makambu oyo kopesa évolution pe développement ya mobimba ya bomoto na biso nyonso
na po na biso a tolobi ezali fait ya détermination ya continuité des programmes ya bomoi na biso bato na kati ya mokili kozala na précision ya bamakambo nyonso ya bomoi pe bomoto na biso na kati ya mokili ezali mokolo ya proclamation ya production des chances ya bato na kati ya mokili pe éclairage des étoiles pour na déroulement des horoscopes. Donc tout l'accès à trois astres na biso tout ça la ramoko na biso ya fête ya lelo ezali wana po et alimenter ka pe biso parce que a minzoto ezali moko ya proclamation de production des chances et ça par rapport ya minzoto wana tobi ya 6 branches oh ça la déroulement ya horoscope na biso mais faut surtout stabiliser ngo atane ilanga so yé parce que ilanga kitaka mais ce que photo e bato stabiliser ngo po ezala na même diapason na durant mbula mobimba tout mbana ba ST ba finalité tout ça toujours stable et on peut tout déterminer ce que makambo les sengo mingi luba nzambe bomo ya seko oya bakoko na biso ekotika seko etikali seko na lukumu ya nzakomba boyi bakoko fimba kekele uswani na Kongo nzala na libumu tobi yango awa ezali lelo ezali mokolo ya renouvellement ya parcours ya bomoi pe bomoto na biso na ntina ete tokota na parcours ya sika donc mokolo lelo eza renouvellement tout ça formatage renouveler comme tombé pe dimanche mokolo yengeza mokolo oyo koko yenga fara anarobima pour absorber puissance à moi ya on est mondeli tango ya fini ngi putain tali bakoko ba otala moya bi die soleil oh die soleil existera te amone ka bakoko nde bando okele libosa moi atie le boko na na nini o ba musulman ba yiba pédicaire andi ko tala moi renouvellement pensée koko yenga fara ya onda zwaki kombo yenga donc les mingi donc yango lelo eza mokolo ya suka mbula donc etomba toujours dimanche mokolo ya renouvellement du pensée na couleur ya jaune o epesi richesse poto yeba na kotambola nango na mbula ya siko to kokota ezali mokolo ya renouvellement ya parcours ya bomoi pe bomoto na biso na ntina ete tokota na parcours ya sika ezali mokolo ya conservation ya programme de la vie mpona kopesa bomoto pe bomoi elikia ya kokoba yenda ya programme ya continuité du parcours bantou donc tozali eza mokolo ya conservation ya programme de la vie to conserver programme de la vie pona kopesa bomoto pe bomoi na biso elikia to pe posa toujours ya kokoba yenda ya bisika bakoko na biso batikelaki biso to koba continuité de continuité des esengo mingi totombeli teke elamu na mabota nyonso ya mokili mobimba ya loposo moindo na kombo ya nzakomba olen kumu vidi mukula bakambwa bolei bolamu botondi na esengo tout étendu de la terre bakoko nyonso bazana mokili mobimba na États-Unis na Asie na Amerika na Afrika Océanie bayindo baza partout parce que toi ndio bima lelo te de bando déporté biso ya on tombeli teke elamu bolei bolamu botondi na esengo na kombo nza kombeza libongo biso koko ikuma tozali bongo chargé d'enseignement tozali bongo secrétaire général ya loba nzambe bakoko tozali pe bongo disciplinaire ya loba ya nzambe bakoko na biso nde toko leka na banzemo na biso tobi toyembaka 7 chansons mokolo mwa lelo denzembo ya invocation denzembo ya glorification denzembo ya louange pe nzembo moko ya purification ndeza esengo mingi totombeli teke elamu na molakisi ya bwanya maele koko kipulu na Maroc bolei bolamu botoni mesengo na matilulu tando ya France tombeli des secrétaires na biso ya loba nzambe bakoko na biso mama sengo mama mabiala koko ndaya tuzana elongo koto wa bwanya maele teke elamu koko matewanga tuza elongo pe na bakoko nyonso na jardin des messagers na ntele kuna na badara teke elamu bakoko piko molende bwanya maele liko na mesa nde molakisi atikelaki biso parcours les esengo mingi loba nzambe bomo ya seko e bakoko na biso etikala seko na kombo ya nzakomba
kuna na mbanza ngungu kubakangila moko ye malu ngakaluze idia kako kuna mbanza ngungu kubakangila moko ye malu ngakaluze idia kako mululendo kimbangu kakwizi oh nalolendo bakoko bakozonga nalolendo kimbangu akozonga kuna na lutendele sikabati ya kio na kati ya tono bisoto bosanye sikango nalolendo kimbangu ako oh nalolendo kimbangu ako oh nalolendo kimbangu ako zonga nalolendo kimbangu ako zonga eza sengo mingi tobi yango kimbangu ako zonga na peva Kongo pe azongi na biso na bilenge ya kota ibale na kombo ya Nzakumba ole nkumu bongola meso mwene oboyi bakoko fimbo akekele oswani na Kongo nzala na libumu. Bayaki na tembe po bakabola libota Kongo imbandi seleka sukisa makambo. Bayaki na tembe po bakabola loposo moindo imbandi seleka sukisa makambo. Imbandi imana matita nzambe seleka mabelongwa ombokaya yago more totikala na bomo ya petwa sena kumbwa nzambe maloba kimbangu solo ekokisami imbandi imana matita nzambe seleka mabelongwa ombokaya kongwa gomore na bomo ya petwa sena kongwa nzambe maloba kimbangu solo ekokisami imbandi imana matita seleka mabelongwa omboka ya vuluze totikala na bomo ya petwa na wakombwa nzambe maloba kimbangu solo ekokisami kristianisme libiso mokanda boka bwani imbandi seleka sukisa makambo nini libiso babukya babani imbandi seleka sukisa o imbandi imana matita nzambe seleka mabelongwa mboka yako yagomore na bomo ya petwa na kombwa nzambe maloba kimbangu solo ekokisami sengo mingi tokozala nesengo se na mboka nzambe mokonzi tokoyembela vuluzi kimbangu dia ntungunwa kimbo na nzambe kembo bakoko kembo na bana ya Kongo tokoyembela nzambe pungu tulendo yoka biso tokozala nesengo se na mboka nzambe mokonzi tokoyembela vuluzi kimbangu dia ntungunwa kimbo na nzambe kembo bakoko kembo na bana ya Kongo tokoyembela nzambe pungu tulendo yoka biso nzambe ya ba message nzambe ya bakoko nzambe ya mama nzinga nzambe ya bakoko esengo mingi liyoba nzambe bomo ya seko bakoko na biso erotika seko na kombo ya Nzakumba. Vuluzi wamboke kimbangu wambokele yoyo
basala kisalu ya kimbwa vuluzi. Vuluzi wa mboke, oh mama nzinga, mama nzinga mboke. Mama nzinga mbokele, mama nzinga mbokele, yo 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 yo, basala kisalu ya kembwa vuluzi yo yo, vuluzi wa mboke, oh koko kimbangwe, vuluzi wa mboke, kimbangu wa mbokele, vuluzi wa mbokele, yo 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 yo, basala kisalu ya kembwa vuluzi. Vuluzi wa mboke, oh manyandi, vuluzi wa mboke. Mama nzinga mbokele, bakoko bambokele, yo yo, basala kisalu ya kembwa vuluzi yo yo. Vuluzi wa mboke, oh liloba ya nzambe, yango nde bomoi ya seko yo yo. Ya bakoko ekotikala seko na kombo ya olenkumu nzamba bakoko. Vuluzi wa mboke, oh mbokele, kimbangu wa mbokele, yo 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 yo, kimbangu wa mbokele, yo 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 yo, basala kisalu ya kembwa vuluzi. Vuluzi wa mbokele. Nde tokosala losambo na biso ya liboso ya remerciement ya mokomwa lelo ya suka ya mbula. Loba nzambe bomo ya seko o bakoko na biso ekotika seko toche moi parce que moi ne mto apesa temps universel. Ye mta simbi horloge parce que biso horloge na biso na 12 sur 12. Desali 24 heures sali mokolo moko. Mais o mundela elabino ache biso ache le alobi 24 heures sur 24 heures. Surtout tu as dit 24 heures sur 24 heures, ça fait 48 heures et donc ils ont 2 jours. Ils ont sous jours morts. Et puis c'est comme 1 heure de nuit, bah bien au matin. Mais maintenant comme 6 heures ou la mouki moment à 6 heures mais ou bien 6 heures du matin mais 6 heures na du matin ça liango to là qui. On est à 6 heures ou la mouki pose quoi on doit aborder c'est comme au classique, il y a temps générique. Mais yo bandi la mouki comme 6 heures après bandi au bien à 7 heures, 8 heures, 9 heures, au sali rotation 6 heures du temps comme na midi, au bien au sali demi-journée. T. Au sali ka rotation 6 heures du temps et tongo. Sauf ça rotation soit à 6 heures du temps il y a midi, après to comme à 18 heures, to kaboli tongo na midi, to ko tisko pourquoi 6 heures du temps soit pourquoi, to komi na 23 heures, 24 heures, to ko tisko butu, 1 heure de nuit. 2 heures de nuit. 3 heures de nuit, 4 heures de nuit, 5 heures de nuit, 6 heures, ils attendent générique. Tu continues à jouer mon sous. Donc, ma bongo, tu vas 12 heures sur 12. Donc, biso 6, tu as l'icolo, 12, tu quittes na C. Montre na biso tu es dans le coquimbanga, juste tu as un bongo, et tu as la bongo, na commande à combat. Tu as le droit à cacher à 70% les sous. Na caché na biso tant au pesa na gouvernement Afrique. Donc, tu as aucun des aboué, boanya maël l'icolo na mesa. De tout ça, nous sommes biso ya remerciement ya matondo kopesa nzakomba matondo na nzambe ya bakoko na biso na mbula ya sika waza kokotsa biso ya suka ya mbula matondo mingi solo se solo nzambe ya bakoko na biso nzakomba olen kumwa konga mongali nzambi pungutulendo ya mbanza velela mawijanangila tobeleli yo na bokasi ya likolo na se pe na bileko na bikela munyonso oyo o kabela ki biso utaboye na biso likolo na se. Totomboli kombo na yo likolo na nyonso pamba te opusi bolamu ya kino suka te pe ozali na nguya ya libela na libela. Ya kobikisaka biso tango nyonso butu pe na moi. Mapamboli ya kombo na yo elata mabota manso ya loposo moindo pe ya mokili mobimba na nzela ya pasi nyonso bomonaki. Pona kovandisa bendele ya bosembo ya kombo na nzambe ezanga suka. Tobeleli yo nzakomba ole nkumu na kombo ya likunzi ya lobiko vuluzi kimbangu ya ntungu nwaki ya lwenga na ntina ete ozongisela biso bisengo ya bomoi na biso oyo tobungisaki mpona tosimba bolamu ya bomoto na biso na maboko pe tosalela na yango misala ya ndenge na ndenge ya kokangola mabota na biso mpona totambola na nzambe elongo.
okelaki biso na yambo molimo pe opesaki biso bomoto oyo tozali na yango lelo pona tokokisa mokano ya kombo na yo pona manso emonana na poasa pe tolakisa tina ekelamu yoko. Lokumu enene na nzakombola nkumu pamba te okelaki biso batu pona tokengela manso ya mokili mobimba. Matondo mingi na nzambi pungu tulendo mbanza velela nzakombola nkumu lolenge okabelaki biso bokasi ya manso pona totambola na bosembo pona totambola na bisengo ya libela na libela pamba te okelaki biso batu pona tokesena na nyama. Loba nzambe bomo ya seko bakoko etika seko. Lokumu na bakoko na biso edongo na nzakombola nkumu pamba te bakanisaki biso batu ya lelo pona tokokisa mokano ya manso ndenge babongisaki biso bomoi ya tango molai pona tokokisa mokano ya manso bobongisaki na mbela ya bilaka na bino na nzakombola nkumu. Bobongola bomoi na biso pe bomoto na biso mbala na mbala pona tokokisa mokano ya tinda na bino bambuta za bantu pamba te bonyokomaki tango molai pona kotia mondelu na pasi na biso bakitani na bino. Bokomaki milimo pona kofungola biso misu pona tokundola bosolo ya manso pona botombola biso likolo na nyonso, bolongola biso kati na mikakatano ya lolenge nyonso, bongalisa bomoi ya bomoto na biso pona tobuka bolamu ya bomoto na biso. Tobeleli yo nzakombola nkumu na eleko ya suka ya mbula na ntina ete obotisa ngenge ya bomoi na biso mbala na mbula ya sika, obotisa ngenge ya bomoi na biso na mbula ya sika pona tozala na bokasi ya kokoba yenda ya kolandisama ya bakoko na biso ya yambo. Tosengi bokasi ya makoki manso oyo bino bosalelaki misala pona kolongola bosoloka nyonso oyo ezali kozipa mokili mobimba. Bofongola biso bizibeli ya banguya nyonso pona tobuka fungola ya boumbu oyo ekangi biso nzela ya bolamu ya bomoto na biso pamba te otiaki bomoi pona kotambusa bomoto kasi bomoto pona kobomba bomoi. Tina yango tozali na ndingisa ya kokumisaka yo tango nyonso. Bolingo na yo elutaki na kati na biso yango wana opesaki biso nguya likolo na nyonso. Tobeleli yo na nzela ya molimo nyonso ya petwa ya ngwende ya kibokonzi bwa yo bazinga biso na lizita ya lokongolo ya bomoi bwa seko pona kobatela pe kobomba biso liboso ya milimo nyonso na soloka. Etika sebongo na kombo nzakomba bongolo meso mwene pona mokili mobimba. Liloba nzambe bomo ya seko bakoko ekotika seko na kombo nzakomba. Dala podia takimbangu budi tela mene kadilendi vutu kamani mabo. Dala podia takimbangu budi tela mene kadilendi vutu kamani mabo. Enzaya ya pasi ya pasi eluvanda mwanda vele. Luiza fungula masumu, Luiza fungula masumu elubaka mwanda velela. Enzaya ya pasi ya pasi elubaka mwanda vele. Luiza fungula masumu, Luiza fungula masumu elubaka mwanda velela. Tuleki na losambo ya bonté wantu tosa losambo ya remerciement matondo o losambo ya makoko nzinga. Loba nzambe bomo ya seko bakoko tika seko na kombo nzakomba. Solo se solo nzambe bakoko na biso nzakomba nyamolo ibanza maweja nangila konga mongali chemaunga mbunga.
tobeleli yo na komba makoko nzinga molimo na nguya oyo asimbi mambi matali bolamu ya bomoto na biso baindo nyonso pe mokili mobimba. Makoko nzinga ozali fololo oyo engengaka na balangi mitano mpona tokutana na milimo nyonso oyo basimbi biteni mitano ya mokili mobimba katikati likolo suka ya ndelo se pe mopanzi na ntina ete batondisa biso na bokasi ya kokamba mokili mobimba na ntina ete bongengisa nzela ya bomoi na biso mpona nyonso emonana polele pe tosepela na manso bolukelaki biso mpona toyeba bozindo ya molimo mpona totambola ndenge elongo bani pe kolakisa manso nzakomba abomba na kati na biso. Makoko nzinga ozali minzoto ya tongo oyo elamusaka linongi na biso mpona totombola manso nzakomba atiaki na kati ya bomoto na biso pamba te atiaki bomoto ya poso na misala na yango mpona kokokisa mokano ya mobimba ya kombo na nzakomba oyo etonda na bisengo ya libela na libela ezanga suka. Tobeleli yo mama koko nzinga mbala mitano mpona kotosa moko na yo moko o minzoto ya tongo engengisaka makasi bolamu ya bomoto na biso mpona tosepela na nzakomba elongo pe tosimba nyonso na maboko pe kobatela mobimba na nzakomba kati na biso mpona tozala bato ya solo. Tobeleli yo mama koko nzinga na solo ya bafololo mitano oyo etonda na balangi ebele ekutisa biso na molimo ya nguya bakoko na biso baindo oyo bakomema biso na bozindo ya mokili mpona toyeba lolenge ya bakoko na biso pe koyeba misala na bango pe tobimisa makanisi poasa ya bino bato ya yambo emonana mpona bayeba koya nsima na biso bayeba bino pe bolamu manso bolukelaki biso bato ya lelo pe bayeba koya nsima na biso pe bongo na bongo. Mama koko nzinga tobeleli yo na nzela ya bilembo ya mabende wolongengele palata esangisi tadi ya Kongo mpona kobongisela biso nzela ya solo ya etamboli ya bomoi na biso mpona tokutana na bolamu manso bobongisaka mpona eleko na biso bilenge ya koto ibale. Mama koko nzinga ozali molimo oyo engengisaka bomoto na biso mpona tolingama na mokili mobimba mpona bato banso basepelaka na lolenge na biso mpona bato banso basepelaka na lolenge na biso mpona bato banso batombola lokumu na bino bato bosalaka biso tozala oyo bolingaki tozala mpona bileko nyonso. Mama koko nzinga ozali fololo oyo elongolaka biso kati na konuna pe ezongisaka biso kati na kibolenge nyonso mpona toumela na mokili mpona tokokisa mokano ya etinda na nzakomba kati na bomoto oyo akabelaki biso uta boye na biso likolo na se. Mama koko nzinga ozali minzoto ya tongo oyo ematisaka biso likolo mpona toyeba bokasi ya bomoto na biso mpona tokengela malamu manso mapesamela biso na bokebi nyonso mpona toyeba ntina ya bomoto na biso na kati ya mokili ya nzakomba. Mama koko nzinga ozali likundi etamboli ya baindo nyonso ya mokili mobimba pamba te botikaki bilembo uta zamba ya mambenga mpona manso ya mokili mobimba etambwama pe bolobaki yango polele ete bolamu nde ekotonga bisengo ya libela na libela. Mama koko nzinga ozali misisa ya bafololo manso oyo esimbi bomoi ya bato banso kati na mokili pamba te bafololo ya basolo ya makasi ezali kolongisa biso kati na mimekano ya milimo na mbindo mpona tososola nzakomba malamu mpona bolingo bwaye. Mama koko nzinga ozali fololo oyo epesaka biso esengo pamba te olobaki yango polele ete okongengisa minzoto ya bomoi na biso mpona tososola malamu manso oyo bino bokundolaki na kati ya mokili ya nzakomba matondo mingi na nzambi pungu tulendo ya mbanza velela elongo na mama koko nzinga elongo na mama kipavita na manso oyo bakoko na biso batondisaki na kati na bino bakoko na biso na boyebi nyonso bokaniselaki etando ya mabele ya baindo nyonso mpona tososola malamu manso mapesamela biso na nzakomba etikala se bongo mpona mokili mobimba loba nzambe bomo ya seko bakoko ekotika seko. Tokoleka na losambo ya elikia ya le 18 mars mokolo volusi kimbanga bandaki mosala bandaki vacation ya mosala liloba ya nzambe bomo ya seko bakoko na biso kotika seko nzambe bakoko na biso nyamolo ibanda nzapa akonga mongali nzambi pungu tulendo ya mbanza velela tobeleli yo na bokasi ya bizibeli mitano ya milimu oyo esimbi bomoko ya bolingo ya ebandeli ya mokili mobimba na ntina ete totambola na nzakomba elongo pe tolata mobimba ya bomoto na bino mpona totombola misala na bino na bisika elalaki pongi totombola yango ebota bisengo ya libela na libela. Nzambe ya bakoko na biso oyaki kati na vuluzi kimbangu na ntina ete tokundola bolamu
ya bomoto na biso pona tomiyeba o tozali pe tosala etinda oyo ebombama na kati na biso. Bakoko na biso banso batiaki bomoko ya bolingo na bango kati na mobikisi ya mokili mobimba Vuluzi Kimbangu pona kosikola biso kati na kotelengana pe koyenga pona toyeba bokasi ya bomoto na biso na ntina ete toyeba ntina nini toyaka kosala awa na mokili pe kobikisa bomoto na biso kati na mikakatano ya lolenge nyonso pe minyololo ya bowumbu oyo eumeli ntango molai pona tobotama ya sika. Vuluzi Kimbangu solo olobaki yango polele ete bokasi ya misala nyonso osalaki ekozongisela biso mobimba ya bomoto na biso tobungisaki. Tika ete mokano ya manso olobaki pona eleko na biso bilenge ya koto ibale ekokisama na kombo na bino bakoko na biso baebokanisaki biso yambo toyingela kati na mokili. Bopambola biso elongo na mabota na biso nyonso pona tondimela bino. Totomboli monene na Nzakomba likolo na nyonso pamba te alingaki biso utakala yambo tozala batu pe apesaki biso ndingisa ya manso. Tobeleli yo nyamolo ibanza otondisa biso na makoki nyonso olobaki pona biso. Olobaki yango polele ete olati biso na nzoto pona kolongola bokeseni nyonso ezali kobebisa mokili tango nyonso. Kolongola kindoki magie fetiche pe nyonso na soloka pona kokangola mokili mobimba. Vuluzi Kimbangu jantungu nwaki alwenga tobeleli yo na kombo ya mamaki Pavita na ntina ete otondisa biso na makoki manso olobaki pona biso tokokisa mokano ya manso pona tolakisa lokumu ya misala kitoko bosalaki ya kotia biso na bondeko ya libela na libela na Nzakomba pona tozala oyo bino bokanisaki pona biso. Tobeleli yo Nzakomba na nzela ya moi pona kongalisa bolamu ya bomoi na biso pona moko na biso asimba bolamu na ye na maboko pona kofungola biso misu pona tomona musika kopesa biso bokasi ya misala kolongola makanisi na biso kati na pongi pe tokundola mabomba minyonso. Tobeleli yo Chemaunga Mbunga na nzela ya mopepe va Kongo pona kolongola biso kati na mikakatano ya mbala kata kufa oyo ekoki na ngonga na yango te mitungisi ya milimo na mbindo kopetola makoki manso ya bomoto na biso pe kotombola yango ekende liboso pona tozala na makasi ya kokoba yenda. Tobeleli yo Vidi Mukulu bakambwa na nzela ya minzoto pona kotambusa makanisi na biso pona tokutana na milimo nyonso ya peto ya bakoko na biso batondisa biso na makoki ndenge na ndenge ya kobongisa mokili na ndenge esengeli kotombola ngenge ya bomoto na biso pona kotombola ngenge ya bomoto na biso pe kobatela etamboli ya manaka ya ngenge na biso kotambusa makanisi na biso na bipai ebele pona toyeba bozindo ya mokili. Tobeleli yo Aba na nzela ya sanza pona kozongisela biso bomoko ya bolingo na biso epanzanaki uta bowumbu ebakoko na biso pona kolongola konuna ya mawa pamba te Nzapa kati na biso azali bisengo ya libela na libela abandaki yambo biso tozala pe na bakoko na biso tina yango tozali na ndingisa ya kokumisa kaye tango nyonso pamba te atondi bolamu. Tobeleli yo Mungu wa mapendo na nzela ya mabele na ntina ete opesa biso kimia ya evandeli ya bomoto na biso kati na mokili pona tokokisa mokano ya nyonso elobamaki bosembo ya bakoko na biso nde likunzi oyo ekopusa biso tokende liboso bokomaki milimo pona kopesa biso biyano ya bomoi na biso pe bokasi ya kobebisa manso na soloka. Solo Koko Kimbangu Vuluzi ya bandombe
biso bakoko na yo tondimi ya solo ozali mobikisi ya mokili mobimba oyaki mpona kolongola biso kati na pasi ya bomoi na biso na nyonso kofungola biso misu mpona toyeba bosolo mpona tokundola mabombami ya pasi ya bakoko na biso mpona tosepela na bolamu ya bakoko nyonso mpona tosepela na bolamu ya bamakoki nyonso epesamelaki biso mpona kopesa biso nzela mpona tokutana na bakoko na biso ya petwa elikia na biso ya ntango nyonso ezali bondeko oyo nyamolo ibanza otongaki elongo na bakoko na biso ya libela na libela yango nde bokasi ya nyonso mpona kofungola bizibeli nyonso ya nguya ya milimo oyo ekelama mpona kosungaka biso liboso na nyonso kino suka te tobeleli yo vuluzi kimbangu ya ntungunwaki ya lwenga na kombo ya milimo ya mobimba ya mokili mobimba mpona bapesa biso makoki moko ya misala nyonso manso ya mokili mobimba mpona tobongisa mokili lolenge ya nzakomba solo matondo mingi na maweza nangila pe bino bakoko na biso mpona yenda ya bamakoki manso botikelaki biso etika se bongo mpona mokili mobimba oboyi bakoko fimbo kekele oswani na Kongo nzala na libumu otosa skolo sambo ya mamaki pavita esipa ya le 2 juillet ya revenu de bénédiction yoba nzambe bomo ya seko bakoko etika seko na kombo ya nzakomba nzambe bakoko na biso nzakomba nzambi pungu tulendo ya mbanza velela onyashongo a Kongo tobeleli yo na kati ya kokanisa pasi ya bakoko na biso banyokomaki ntango molai mpona kolukela mokili mobimba bolamu ya libela na libela tobeleli yo na ntina ete ozongisela biso mobimba ya bolamu ya pasi ya bakoko na biso mpona biso totombola lokumu wana ezipamaki ntango molai tobeleli yo nyamolo ibanza na kombo ya mamaki pavita esipa likundi ya mabota manso ya mokili mobimba moto ya yambo oyo angengisaki nzela ya lobiko ya baindo nyonso pe mokili mobimba mamaki pavita esipa tobeleli yo na kombo ya nzakomba na ntina ete otondisa biso na bokasi ya manso ozalaki na yango pe oyo osalelaki misala ya kopika bendele ya elonga tobeleli yo mamaki pavita esipa mama ya bolingo mama ya mabota manso ya mokili mobimba mokengeli malamu ya mabota mopesi monene ya mabota manso ya mokili mobimba longola mikumba na biso mpona tozala na makasi ya kokoba yenda ya misala manso botikelaki biso mpona tokokisa posa ya makanisi na bino pe ya biso bakitani na bino bobikisa biso kati na bokono pe mikakatano ya lolenge nyonso pe bokabela biso mabota pe manso tozali kozanga butu pe na moi olobaki yango polele ete lokola babomi yo na makasi ya posa ya bato ya mokili molimo na yo ekotikala libela na libela mpona kozongisela biso manso oyo tobungisaki olobaki yango ete molimo na yo ekolata basi nyonso ya lelo mpona bolingo nyonso evanda na kimia pe bolingo ya ebandeli ya mokili elata biso nyonso mpona tolingama libela na libela mamaki pavita esipa tobeleli yo elongo na vuluzi kimbangu ya ntungunwaki ya lwenga mpona kobundela biso kati na pasi pamba te bolakisaki biso bokasi ya nzakomba mpona kolongola biso na bowumbu ya bazabulu pamba te bino nde bato ya yambo oyo bofungolaki nzela ya bosembo ya liloba ya nzambe bolakisa biso ntina oyo bonyokwamaki soki ezalaki ya motuya tika ete biyano ya bolamu
wana ezongela biso bakitani na bino mbala ombala. Mbala ombala. Bolobaki bolongola libota na bino nyonso kati na kotelengana bopesa biso manso bolobaki na kombo na biso bakitani na bino pona tolongola bokeseni nyonso. Matondo mingi na Nzakomba Ole Nkumu elongo na balongi nyonso pona bolamu nyonso bolukilaki biso pona toyeba bosolo totomboli kombo na bino likolo na nyonso etika se bongo pona mokili mobimba. Liloba ya Nzambe bomo eseko wa bakoko na biso ekotika seko na kombo ya Nzakomba boyi bakoko fimbo kekele osani na Kongo nzala na nyibumu. Ivulule ndumala shuma shangu shima yame kafunga kami vuluzi kimbangu ningi kukula yame kimbangu alingile azaitela yashi yuwa malingile kimbangu ningi kukula yame mala mala vulule shilamina shani mala mala vulule weyo shinamina shani mala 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 vulule yoyo shilamina shani mala mala vulule weyo shilamina shani mala ahila shila mwila ngovile koka makeke mama koko nzinga walingile vuluzi kimbangu ningi kukula yame kuko kipavita walingile azaitela yashe yunga yalingile kimbangu ningi kukula yame mala mala vulule shilamina shani mala mala vulule weyo shilamina shani mala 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 vulule shilamina shani mala mala vulule weyo shilamina shani mala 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 vulule shilamina shani mala mala vulule weyo shilamina shani mala aila shila mwila ngovile koka makeke bakoko baindo balingile vuluzi kimbangu ningi kukula yame kuko nzala panda walingile azaitela yashi yuwa malingile kimbangu ningi kukula yame mala mala vulule shilamina shani mala mala vulule yoyo shilamina chani mala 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 vulule shilamina chani mala mala vulule yoyo shilamina shani mala. Eza sengo mingi toleki na losambo ya Congo le 17 décembre 1663. Solo se solo nzambe bakoko na biso a Congo a Konga mungali nzambi pungutulendo ambanza velela vidi mukula bakambwa mungu wa mapendo mungu wa milele tobeleli yo pe kombo na yo kombo na nguya nyonso ebikisa biso kati na buumbu oyo elimbisi biso nzoto pe mikakatano nyonso tobeleli bokasi ya ebandeli ya mokili pona tokokisa mokano ya ndingisa oyo yo opesaki na bakoko na biso ya kokamba mokili mobimba na ntina na kati ya kimia kati na mokili kati na kimia opesaki biso moi na yo pona bomoto na biso eyeba nini tokosala lelo na lobi pona tozala na makoki ya kobongola mokili mobimba na lolenge na Nzambe opesaki biso sanza na yo pona bolingo na yo elata biso pona kotonga mabota pe kosepela na maso opesaki biso kati na mokili opesaki biso minzoto na yo pona misu na biso emona musika pona pona boyebi na biso ekundola bozindo ya mokili pona tokundola ba mabombami ya kosala misala ya kotombola lokumu na Nzakomba Ole Nkumu kati na biso bato opesaki bakoko na biso ekolo Kongo lokola bakengeli ya bilanga na yo na ntina ete tomona kembo ya bolamu nyonso otondisaki na kati ya itando ya Kongo pe mabele ya baindo nyonso ya mokili mobimba liba Nzambe bomo ya seko bakoko kotika seko
mobimba pona tosepela na nzakomba elongo. Opesaki biso mopepe na yo pona bomoi na biso ezwa ngonga ya bovandi kati na mokili na ntina ete tokokisa mokano ya etinda na nzakomba kati na biso bato. Opesaki biso mabele na yo pona kotia matambe oyo ekotonga elembo ya mulongo ya bileko ebele oyo ekoyingela kati na mokili. Opesaki biso mopepe na yo pona bolingo na biso epanzana na mokili mobimba kasi ekabwana te, elata bomoko ya kotonga mokili. Opesaki biso mai na yo pona bondeko na yo etambola na biso elongo na ntina ya kolengela boyei na biso oyo tozali lelo, pe baye bakoyingela na nsima na biso pe kino suka te pe suka ya mulongo. Opesaki biso mokili mobimba pona tobomana te, toyinana te, tokabwana te, kasi na ntina ete totonga bisengo ya libela na libela pona mitema na biso etondisama na bolingo ya kolingana biso na biso. Tobeleli yo na nzela ya milimo minei pona toyeba mabombami ya bandoto nyonso ya mokili mobimba pe toyeba nini tokosala na makoki manso opesa biso. Maloba mino ezali nguya ekotelengana te lokola mayebo. Tosengi mopepe ya peve ya Kongo elata mokili mobimba na ntina ya kolongola mabe nyonso ezali kozipa mokili pe kozongisa bolingo ya mokili mwansika Kongo. Akonga mongali, akongo nzem chemaunga mbunga. Tobeleli yo na kombo ya mama Koko Nzinga, mama Kongo, mama ya lokumu nyonso, mama wa bokasi nyonso, mama wa boboto, mama ya libota ya Kongo pe bayindo nyonso ya mokili mobimba. Ozongisela biso makasi bokasi manso ya bomoto na biso tobungisaki pona tozongisa kimia okati ya mokili. Tobeleli molimo na yo pona kongalisa minzoto na biso ezalaki kati na kotelengana na ntina ete toyeba musala na biso na kati ya mokili. Mama Koko Nzinga, ozali fololo oyo engengaka, ozali minzoto ya tongo. Olobaki yango polele ete biso nde tobandaki mokili. Bofongola bizibeli nyonso ya nguya oyo bolobaki pona eleko na biso pona tozwa makasi ya kosikola mokili mobimba na ntina ya kolongola bosoto nyonso ezali kozipa mokili. Etika se bongo pona mokili mobimba. Boba koko fimbo kekele osai na Kongo nzana libombo. Mopepe na bino ya nguya nyonso peve ya Kongo ebibisa nyonso ya mabe oyo elalisaka biso mpongi pe ezongisela biso bolamu nyonso ya Kongo tobungisaki pona libota na biso elongwa kati na kotelengana pe moko na moko akutana na bolamu na ye ndenge nyamolo ibanza atindela biso batu na kati ya mokili. Opesaki mboka na biso kombo ya Kongo, olobaki yango polele ete tozali libota na Nzambe na linongi oyo nzakomba olenkumu apesaki kati na yo. Olakisaki biso bilembo ya bokasi ya Kongo, nzete ya sanda dia Kongo, tadi dia Kongo, ngengele pe wolo pona kobongola ekolo Kongo tango nyonso ya sika. Pe olobaki ete Kongo azali Nzambe pe azali libanga ya talo pe libanga oyo ebotaka kasi esilaka te. Bozali wapi libota na bino ezali kosila? Bomimonisa kati na biso pona kobikisa biso kati na pasi oyo eumeli tango molai. Bolobaki soki tozongeli bino nde
tokolakisa biso bokasi na bino liboso ya mikakatano nyonso. Mapamboli ya bosolo nyonso botambolaki na yango ezongisela biso bakitani na bino mpona tozala na mpiko pe molende ya kokoba yenda ya mikumba oyo botikelaki biso ya kobongisa mokili mobimba. Tobeleli bino nyonso na kombo ya motindami na bino Vuluzi Kimbangu Dientungu Noki ya Lwenga atondisa biso na nyonso oyo botondisaki kati na ye mpona totombola makanisi na biso na ntina ete tokokisa mokano ya posa ya etinda na nzakombola nkumu oyo ezali na kati na bino pe biso. Nzambe ya bakoko na biso topesi yo matondo mingi lolenge okelaki biso baindo pe opesaki biso etando ya Kongo pe mabele ya baindo nyonso pe mokili mobimba. Opesaki biso nzete ya sandadi ya Kongo mpona kobenda bosolo kati na biso mpona bomoto na biso elata mobimba na nzakombola nkumu. Opesaki biso tadi dia Kongo mpona kongengisa biso bisengo ya mitema na biso mpona kongengisa mokili mpona kopusa bisengo ya bomoto na biso ekende liboso na ntina ya kolongola mawa kati na mokili mobimba. Opesaki biso ngengele mpona kokata misisa nyonso ya bosoto oyo ezali kobebisa mokili mobimba. Opesaki biso wolo mpona kolamusa makanisi na biso tango nyonso mpona kokoba yenda ya mikumba ya mokili mobimba. Babengi mibeko ya kobatela bikelamu nyonso mpona bayeba koya nsima batosa etamboli. Bolamu ya misala nyonso bosalaki efongolela biso bizibeli ya mapamboli mpona tokutana na bolamu na biso. Makanisi nyonso ezali kolengelama ya mabe mpona kobebisa bomoto na biso ndenge elekaki na eleko na bino ebebisama pe ezonga bisika ekouta mpona ekolo Kongo elata kimia oyo ekobikisa mokili mobimba. Kombo na bino ekumisama elongo na nzakombola nkumu mpona kokangola mabota maso ya mokili mobimba. Etika se bongo mpona mokili mobimba boyi bakoko fimbo kekele osoni na Kongo nzala na divumu eto clôturer na losambo ya bosolo le 12 septembre. Kangana kinina lea kena komona mambwe. Kangana kinina lea kena komona mambwe. Na kimbangwe oh leli leli na message oh leli leli lubutala lumonako balumonako yo yo yo. Kangana kinina lea kena komona mambwe. Nangana kinina lea kena komona na kimbangwe oh leli leli na message oh leli leli lubutala lumonako balumonako yo yo yo. Kangana kinina lea kena komona mambwe. Kangana kinina lea kena komona mambwe. Kangana kinina lea kena komona mambwe ye message na kimbangwe ye. Kangana kinina lea kena komona mambwe. Kangana kinina lea kena
ba messager leli lele na kimbangwe o leli lele lubutala lumona kwe balumona ko yo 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 kangana kini na lea kena komona mambwe kangana kini na lea kena komona mambwe eza sengo mingi toujours accompagné kokonda ya mpanzi ya kosembola mbunda bakoko donc tokomi ana losambo na biso 12 septembre neto clôturer manaka na biso teke elamu na mokili mobimba ya suka ya mbula 5611 années donc lobi mokolo ya mbotokoti 5612 années les premiers mois premiers jours neto kota lobi les esengo mingi loba nzambe bomo ya seko solo se solo nzambe ya bakoko na biso tobeleli yo na mopepe ya peve ya Kongo ya vuluzi kimbangu dia ntungu nwaki ya lwenga pona ko sikola pe ko petola etando ya mabele ya baindo nyonso ya mobimba ya mokili mobimba tobeleli yo nzakomba ola nkumu onyashongo nyamolo ibanza mungu wa mapendo na eleko ya ntilulu ya bakoko na biso na ntina ete ofungola bomoto na biso na manso pona toyeba nini tokosala leo na lobi tondisa biso na bokasi oyo yo olakaki na bakoko na biso pona biso tozongisela bango bolamu oyo balukaki pona mokili mobimba bino bakoko na biso nyonso ya petwa bolobaki bolakisa bino bakoko na biso nyonso ya petwa bolakisa bokasi na bino pona kotalisa biso ntina ya pasi na bino bozwaki elikia kati na bino na vidi mukulu wa bakambwa kati na bondeko oyo botongaki pe alakaki bino ete molende ya bosembo mokozongisela bino yenda pe bokozonga lokola mbuma ya nzete okati ya mokili pona kokokisa mokano ya manso topesi bino matondo mingi na bolamu nyonso botikelaki biso pe matondo mingi na nyamolo ibanza limemia na bino nyonso yango nde bokitisaki kati na mobikisi pe mosalisi ya liloba na biso ya libota na biso na ntina ete azongisela biso mobimba ya bomoto na biso tobeleli mopepe ya peve ya Kongo ya vuluzi kimbangu dia ntungu nwaki ya lwenga ezinga biso na lizita ya lukungolo ya bomoi bwa seko pona kofungola boyebi na biso pona tozala oyo yo olobelaki pe tokokisa mokano ya nzapa vuluzi kimbangu dia ntungu nwaki ya lwenga ya solo onyokwamaki mingi pe tango molai pona kolongola biso kati na minyololo ya badongola meso tika ete bokasi na yo elakisama kati na biso pona mbongwana oyo yo olobaki ete okoningisa bipai nyonso pona kosukisa maele mabe ya badongola meso olobaki yango polele ete eleko na biso ekoleka te ekokokisa mokano ya manso pona tosepela na nzambe elongo etikala se bongo pona mokili mobimba oboyi bakoko fingwa kekele oswani na Kongo nzala na libumu nde totondi vuluzi mbangu elongo na nzambi pungu tulendo ya mbanza velela totondo totondi mama Kipavita mama Kokonzinga mama Makeba mama Wanzile elongo na bakoko na biso nyonso ya peto bavani na ngonda ki bokonzi ya nzakomba elongo na vidi mukulu bakambwa totondo totondi bakoko nyonso bavani na ngwende ya kibokonzi ya nzakomba na Pemba Kalunga na Planète Bleu na ba département nyonso na moi na sanza na se ya mai na se ya mabele na minzoto na kati ya ba volcan na se ya misika nyonso milimo ya nguya ba yinde ba petwa ezali bakoko na biso totondi mine botondi na bwanya maele yo bobongisaki pona biso bilenge ya koto ibale totondo totondi biso moko bilenge ya koto ibale
piko molende o toye ko sa continuité bakoko na biso bisika batika ki biso to sa la continuité totondo totoni milimo nyonso ya peta moko mwa lelo ya yenga elongo na bakitani o bakoya koya koyingela bisika biso to kosukila totondo tosisi manaka na biso nde totombeli teke elamu tope feti elamu na mokili mobimba tokutani lobi pour la nouvelle année de l'homme noir les premiers 5612 années donc teke elamu liloba nzambe bomo ya seko wa bakoko na biso ekotika seko na kombo ya nzakomba oboyi bakoko fimbo kekele osani na Kongo nzala na bimbumu matondo